tala ndenge to bandi magazine na biso TV5 du Congo oyo ekumba makaipa ya ngamoko le superviseur chef Fenek Mokonzi na bango. Donc un grand merci na bato autour à occasion à côté la biso na ba différentes chaînes na biso ba partenaires na biso oyo pe ba suimo kano ya côté la biso sikoyo na ba itando ikie ordinateur télé. Donc ceux qui nanu au s'abonner te awa s'abonner pour orataka ba actualité na biso tout est oyo to chaka awa na TV5 du Congo. Na yebi ke émission ya lelo bozali ebele de partout na France, Allemagne, Suisse. Bozali na ba continent tout, bozali na continent d'Amérique, bozali na Afrique, bozali na Asie, bozali na Europe, bozali ko sala biso siko na osenga to s'abonner awa na TV5 du Congo ko sala bongo mobimba na ba émission na ba actualité na ba news tout banda ko ta awa na magazine na biso to lo ba ngo à chaque fois to solde promotion à $50 ya pamba tinda produit na yo na ba numéro o eza na sewana ba ko sa la promotion ya boutique café pe restaurant na yo activité na autour za nango maison d'habillement za na bar za na posa ba lobela yo za na posa ba panza sango na yo bo benga biso na ba numéro wana na yiki édition ya lelo sepeli ici bongo Stella la star o azali mulandi munene ya magazine na biso ya tika biso te na moni bongo staff na ngai ville na Afrique du Sud balota la nga sikoyo avec Tissa Sindani na kati ya Afrique du Sud balota la biso sikoyo na moni bongo Randy Mode na Pretoria azota la biso na moni bongo maman Natasha Sabina ya zali mulandi munene depuis Suisse ye atala la biso Rinomik ye a Chandara Bilamba chaque dimanche ya za mulandi munene atala la biso na France boni basango ya maman Natasha Sabina zali bongo Kolo Afro Shop na kati ya Suisse ozala mobimba na kati wana mama Raissa Kachama mukuse ya talo Raimada na peso bambote depuis France na papa na biso Blanchard na pesi bino bambote na famille mobimba na moni bongo mama Chocho mama Chocolat Show mama Chocho mama na Keren na peso bambote Laetitia Lukeba na pilipili la pimente ya za mulandi munene ozota la biso sikoyo la Chine mobimba Karine Mokonzi l'autorité morale na moni ba tutu bolingaka biso Percy Londele ye azali bongo ya tole na Afrique du Sud azota la biso sikoyo na moni staff na nga mobimba ya Inikin staff na nga mobimba efase to bazota la ngai sikoyo chef Fenek Mokonzi na kaya bazozo pe émission ye sepeli si Ken pia na Makizembe ye azota la biso sikoyo na famille mobimba na bana Ken pia na Makizembe atikalaki ye moko te na moni bongo azota la biso ye na staff na ye mobimba ya fimu na fimu bazota la biso sikoyo na TV5 du Congo pona kozoba news oyo elekaka awa na mboka na biso Congo chroniqueur nana lobaki mabe nani azotumbola muninga nana azoloba vérité loba mwande awa okofongola magazine na biso na affaire oyo ezoleka entre Karine Mokonzi l'autorité morale yena Niki Minga Barcelone mama na Keina na Kelian boyokani eza te yena Karine Mokonzi tozoyeba te pourquoi Karine Mokonzi aza kofinga Niki Minga Barcelone Fenek chef Mokonzi yoka kolela ya Karine Mokonzi la détail Nikita imbécile na yo oki ngana finga batu te me yo fona finga imbécile tala fio azali kolo liboko kinu mesure moko nikiwani boma kia dike bitumba ya Karine Mokonzi na Niki Minga ekosila lelo bandeko na ngai kokamwa komona ndenge Karine Mokonzi arecadre Niki Minga o azali mama na Kelian pe Keina botala ndenge Karine Mokonzi abimisi bango na poasa kokamwa ekomiti ya ba parents komona mama ya Niki Minga azalaki recadre pa ya Karine Mokonzi affaire oyo tolobaki toza kotalela toza kojimele nani ya kopola nani ya koganye toza kotalela toza kojimele entre Karine Mokonzi na Niki Minga Barcelone et affaire oyo chamuba soni oyo mutayo kisa ba fia poto soni fia yo kisa ba française soni na biso ba sans papier to na valeur ko leka yo mto na mukanda soni de liboma no ebandika po mbala boyo asungo yo bana nde liboma ebandi ebuni liboma soni ko oh ça liboma normal ba dono ka ke okomi liboma po na mbongo mais biso to koma na maboma na YouTube apo YouTube afuta biso voilà j'ai intérêt je paye ma maison ici erreur avia fali omoni yo kombono erreur ya comment fali banda bota ma erreur asa na vie ya imara na mwasi lo kwa yo ne erreur asala nyoso asala wow yo Nikita yo kyokanela mutu yo
eloko oyo mpenza tano mwa basango na nsima na mwa pantalon mwa alataki lokwa bakoko mindeli lokwa basa lokwa marraine lokwa bokilo ya majaki tafi aza na ta ya marraine aa na ta ya bokilo ya majaki na ndenge akidu jeune fille soi-disant botala ndenge mama Olive abongoli avion oyo ezalaki Caracas ya avion ekomi nango restaurant na kati ya Kingakati. Oza na posa ya tourisme, oza na posa olia omela na kati ya Kingakati, n'hésitez pas ozala bongo mobimba na kati ya avion na kati ya Caracas ya avion mama Olive abongoli yango restaurant nanu ezala te kaka ndenge tomonaka bamikili ya poto komona Caracas ya avion babongoli yango na système formé comme nango pe restaurant, rien à voir na malewa oyo ezala na Bandal, rien à voir na malewa oyo ezala na les quartiers na Bandal. C'est un chef mokonzi ba détail. Lelo na kati ya ba République démocratique du Congo kolia na restaurant ezali sous l'exité ko kamwa komona mama Olive mama ni mama ndenge abongoli Caracas avion oyo esala déjà kala et comme nango Caracas abongoli yango restaurant na kati ya Kingakati yo mwana Congo partout dans le monde. Ozana posa olia ya biloko oyo elambami epa ya ba Congolais ko kende musika te kaka na kati ya Kingakati oza mobimba kuna okolia biloko ya sorti tout kuna okolia cuisine européenne pe okolia cuisine nyonso oyo ozana nango posa na kati ya Kingakati yo mwana Congo komitungisa te soki ozana posa olia na restaurant bamalewa lisusu te kaka na Kingakati epa ya mama Olive Lembe restaurant congolaise ozana posa olia biloko ya mboka kende toujours na Kingakati okozala mobimba epa ya papa Joseph Kabila na mama Olive Lembe mama ni mama affaire oyo toza kotalela toza kojimele ngai na kolia na ngai kaka na Kingakati kuna nde balambaka malewa ya kitoko pe biloko ya biso ba Congolais. Lelo mokolo ngulu aleki mwana na ye lelo leo nzole lelo za lelo bandeko na ngai na ebisa bino za final ya makambo to banda kolobela o tisiko tolobela kaka frère ya Niki Menga ye nana na ketchup fallait ipupa lelo ne makambo ezokata na bango tu na justice tozoyeba te nani akoganye justice française toza na posa ezala toujours indépendante. Fenel chef mokonzi ba détail. Fallait ipupa, il fallait abala nana ketchup na France wana eza mboka oyo Niki Menga pesa fali mukanda affaire oyo tolobaki toza kotalela toza kojimele affaire entre Fally Ipupa Niki Menga Barcelone pe tata mwasi Tina Ipupa botala ndenge akendaki na procès Niki Menga oyo azali mama na Keina na Keliane botala ndenge bazaki na Fally Ipupa na procès affaire oyo tolobaki toza kotalela toza kojimele masolo ya Jonas a expliqué biso Fally Ipupa il fallait abala nana ketchup na France wana eza mboka oyo Niki Menga pesa Fally mukanda na meme France wana soki Fally aye obala mwasi mususu eza ko sopa Niki Menga yango aza ko saboter Fally eza pe hypothèse moko oyo nayebaka nanga mais natikala jamais ko loba yango. Alors soki divorce ezala prononcé ou bien ezala prononcé te batu wana bayebi vérité mais sinon te nga naza koloba oyo ba information oyo nazalaka nango déjà et donc lelo na bimisi juste après live oyo et donc na uti kosolola na team netre na sali live juste après live oyo na kosolola na team Niki na kosala pe live mususu na koyana ba masolo mwa ndenge mususu eza te ke nga na changer eza par rapport à makambo na yoki et par rapport ya inspiration oyo nazwi. Alors après Fally Ipupa ko reconnaître Kelia et puis c'est Niki mwa bazel oyo a gérer yango mabe. Alors ekoki ezala envoûtement na famille ba Niki ba comprendre que Niki aza na position moko boye oyo akoki a se retrouver ata Fally atiki nana te po akoma na ye Niki azali perdante te
Donc bango bakindoki ya famille ekokesala ki ba envoûter niki a bebisa nyonso na fali na osenayo ozala la motema ya sage, motema ya philosophe, motema ya mutu moko spécial oyo aye ko résoudre ba problème humanitaire, ko résoudre ba problème ya ko plaire batu ya musika ezali nango parmi ba solution oyo yo fali batinda yo osala na mokili, mais ko résoudre pe ba problème ya batu moko bozalaka na bango peut-être moi erreur ezalaka par rapport à âge, par rapport à expérience de vie à l'époque. Et ça peu important, veut dire aux âmes tout le monde il faut okoisa na famille na yo que olingi niki olingi pe nana comme ça biso le reste toko talakara o tuza komona façon ndenge niki akumbeli yango mwa ba erreur ezali mais aza mutu mais envoûtement pe côté ya niki ya famille ya niki ekoki ezala par rapport ya donc ba opportunité oyo ezali pona niki juste parce que fali à se rendre compte que azana deux grandes filles moko oyo bakoki bapesa ye bakoko kalate donc niki aza spécial pona fali mais famille ya niki na obite ke kindoki ezali papa ya niki aza pasteur mais mo ba conseil mususu pe ko kezala ba conseil moko oyo eko memaro na direction ya mabe. Alors, au cas où ils ont conseil à famille, et qu'on a peu de courage, mususu oyo, et qu'on memayo na direction ya mabe, courage moko bouye, courage, qu'on a la motiver, je rappelle pas, bon, à l'unité ba mapasa ba lika inaperçu, courage qu'on a la ke, bon, na perdre nanga déjà, oyo ya et ya. Alors, et là, on a souligné qu'il y avait une analyse dans les alliés. Maman oyo a sengi niki asambe la kape pona nana. Pourquoi ils ont remis la programme de Baboussé que maman biso chako oyo atika ki biso lelo yo maman chako aza le soutien na ko comme moi boyo kanezate na kati entre ba artiste et comédien pe famille biologique ya maman chako ko comme moi bao kuna balobi ke mbongo bapesi bazela mbongo ya mama Olive nde mutu kosukisa mbongo ya batutu koto pe balobi ke mbongo mama Denise apesi ezaka pona famille bakopesa na bango papa masumu te pe yo tsaka Congo etali yo te na affaire oyo toza komituna eza nini ezoleka entre artiste et comédien na famille ya mama Chako Fennec chef Mokonzi ba détail 4 jours après 3 jours après 4e jour, à fini va petit enveloppe. À kuna maman Chako. Va petit poulou na neko. Combien nyot. Comment ça na? Echa. Biso teso to yebi maman Chako aloba kata mwazana bon moyo. Basami msuba komo lia biso ba kwa patikala kana mambongo na biso. Yango na solo ba continue. Sanga lego na zabiba. Ngai Chako ngai sanga lego na zotambula. Bras de fer eza entre famille biologique ya mama Chako oyo toyebi azalaki moko ya artiste comédien Bendabika eza entre artiste comédien na famille biologique ya mama Chako koto yo mama Denise apesaki par na ye kuna famille bakangi yango catch kuna balobi ke baza kozela mbongo ya mama Olive nde ezalaka nde ebele balobi yango nde kokunda mama Denise kote kuna balobi bazozela ministre asilisa ba tourner na ya zala ngo na Europe po aya kokunda mama Chako kote kuna ba artiste comédien Bendabika komona papa masumu ye alobi akotika tsaka Kongo te tsaka Kongo alobi kuna ke affaire oyo etali papa masumu te Bendabika ekoti kote kuna balobi tsaka Kongo affaire oyo pe etali yo te kuna papa masumu alobi yende akosimba mbongo oyo mama Olive akopesa toza komituna eza nini ezoleka entre artiste comédien ministre pe bana okenda na yo tourner Europe toyebi te eza tourner ya nini affaire oyo toza kotalela toza kojimele 4 jours après 3 jours après 4e jour à fini va petit enveloppe à kuna maman Chako va petit poulou na neko combien nyot comment ça na echa biso teso to yebi mama Chako aloba kata mwazana bon moyo basami msuba komo lia biso ba kwa patikala kana mambongo na biso yango na solo ba continue sanga lego na zabiba ngai Chako ngai sanga lego na zotambula les sont vivants
Maman Chako alobi que ye bapesa ye mbongo na ye amie tango aza na bomoi. Tika to informé bino que Jean-Pierre Bolakisa azali lisusu te oyo toyebiaki ye na kombo ya Mese Bolafar lelo atiki biso toyebi te cause ya liwa na ye bamosusu bazoloba eza mpona vaccin ya COVID-19 toyoka kolela ya Francis Kalombo ndenge informé biso badetail ya Fenech Chef Mokonzi. C'est toujours difficile pour annoncer décès d'un proche, d'un ami qui est plus qu'un ami, c'est un frère. Awa bomonia eza corps ya ndeko na biso, muninga na biso Jean-Pierre Bolakisa. Na intime tobinga ke Bolafar, atiki biso lelo, autaki kozwa vaccin yango. Otala, a eu vaccin le 3, samedi le 3, na centre Diamant. Et bozomona kombo ya vaccin ngo bakomi soki Shadox. Affaire ya vaccin na ba République démocratique du Congo ezo kamusa biso toza koyeba te eza nini nani aza na droit ya kozwa vaccin nani ya kozwa vaccin te ko kamwa komona lelo Mese Bolafar oto yebi na kombo ya Jean-Pierre Bolakisa azali lisusu te botika to informé bino ke lelo nzoto ya Mese Bolafar Jean-Pierre Bolakisa eza bongo na morgue moni bongo moko ya ba camarade na ye moko ya bato bayebaki na kombo ya Francis Kalombo informé biso nini eza na cause ya liwa ya Mese Jean-Pierre Bolakisa nini ebomi Mese Bolafar toyebi te eza vaccin ya COVID-19 tope eza ba maladi o azalaki na yango banda kala ko kamwa komona ndenge moto akufi après avoir kozwa vaccin ya COVID-19 oyo ekamwisi ba Congolais ekamwisi bato ebele partout dans le monde lelo yo Mese Jean-Pierre Bolakisa Mese Bolafar azali lisusu te yoka kolela ya Francis Kalombo. C'est toujours difficile pour annoncer décès d'un proche, d'un ami qui est plus qu'un ami, c'est un frère. Awa bomonia eza corps ya ndeko na biso, muninga na biso Jean-Pierre Bolakisa. Na intime tobinga ke Bolafar, atiki biso lelo, autaki kozwa vaccin yango. Otala, a eu vaccin le 3, samedi le 3, na centre Diamant. Et bozomona kombo ya vaccin ngo bakomi soki Shadox. Babengaka ye mama ni mama Olive Lembe ex première dame ya République démocratique du Congo lelo atambolaki likolo ya la Kivu botala ndenge azolakisa ba merveille ya République démocratique du Congo pe ba potentialité oyo République démocratique du Congo eza nango image ya Fenech Chef Mokonzi. Bon, alors comme je constate qu'il n'y a pas de guide prévu pour nous, mais en tant que gomatracienne, je vais servir de guide moi-même. Nous allons donc faire une petite randonnée en bateau pour visiter le côté lac Kivu. Atambolaki likolo ya lac Kivu yenani mama ni mama Olive Lembe bagise lisusu mama ya République démocratique du Congo ko kamwa komona ndenge azotambola likolo ya lac Kivu nyonso wana pona kolakisa ba merveille oyo République démocratique du Congo ezali na yango botala ndenge mama Olive Lembe ndenge atamboli likolo ya lac Kivu azalaki ye moko te azalaki accompagné na ba artiste comédien botala ndenge bazalaki ya kosepela komona ndenge bazotambola elongo na mama ni mama Olive Lembe likolo ya lac Kivu tango tolobaka ke République démocratique du Congo eza bongo na ba potentialité ebele bato ebele batsara tembe tango toza kotanga diamant cuivre coltan to bakisaka pe tozali bongo na ba merveille moko eza ebele. Bon, alors comme je constate qu'il n'y a pas de guide prévu pour nous, mais en tant que gomatracienne, je vais servir de guide moi-même. Nous allons donc faire une petite randonnée en bateau pour visiter le côté lac Kivu et surtout derrière nous la beauté de la ville de Goma.
bienvenue. Bienvenue. Et je vous recommande de contempler la beauté de notre pays et d'en être des ambassadeurs auprès des autres compatriotes et bien sûr des étrangers aussi, pourquoi pas. Bien, c'est juste une petite promenade de santé que nous faisons sur le lac Kivu. Je vous souhaite donc de bien vous amuser, sans oublier bien sûr de dire encore une fois ou d'exprimer encore une fois notre compassion avec tous nos compatriotes gomatraciens qui, il y a quelques semaines, ont vécu une grande détresse à cause de la coulée de la lave du volcan Nyiragongo. Mais aujourd'hui, nous remercions l'Éternel qui a éteint ce feu par sa volonté. C'est pourquoi nous sommes venus, c'est pourquoi le pourquoi de notre présence ici à Goma, pour juste leur exprimer cette compassion et partager avec eux un petit quelque chose que nous avons préparé, bien sûr à la limite de nos moyens. Alors, encore une fois, bienvenue. Et pour, oui, tous les Congolais, je vous aime beaucoup. Bisous, bisous, bisous. Amusez-vous bien. Ne soyez pas distraits. Contemplez la beauté de gauche à droite et derrière nous aussi. Et sinon, pour les séances photos, si vous voulez bien, il y a sur le pont, devant ou derrière. Et il faut s'adresser à l'équipage hein, pour faire les choses en ordre. Ayaki koenjoy te tourisme pete ayaki kokunda mama na ye na kombo ya Princil Kiakonda oyo atikaki biso tokendaki bongo kozwa nzoto ya mowei na hôpital ya Kimbangi te ozwami na Saint-Thérèse pe tokendaki inde ti na entre ciel et terre place wapi tokendaki kotika molimo ya mama na biso po na libela yango na kosenga na famille Mwamba tuna famille Kiakonda oyo ezali famille ya mama Kabibi Mwamba la Belesima oyo azali la présidente ya ba autorité. Maman na biso Kabibi zala toujours na kimia toza toujours de cœur na yo en laissant derrière elle des amis, des parents qui souffrent. Dieu de toute consolation apaise et soutient par ta présence nos frères dans le deuil, dans les dures journées à venir. Nous laissons notre maman décédée dans les bras de celui qui aime parfaitement, notre Père d'amour. Nous prions qu'il nous donne sa force pour supporter les épreuves à venir, qu'il nous guérit, qu'il nous guide en chemin avec la grâce du Seigneur Jésus. Christ est le réconfort du Saint-Esprit pour guider nos cœurs jusqu'au jour des heureuses réunions avec celui qui vient de nous quitter. Prions l'Éternel. Votre attention s'il vous plaît. Na kombo ya bakambi ya CFMC pe ya district conférence tozali kozongisa kor ya mama na mabele bisika eutaki. Justement Bible lobi ozali mabele okozonga mabele. Preuve tangible mama yeyo asalaki oyo akokaki kosala pona biso. Témoignage ya mama présidente ya Parusa ngazali koloba oyo ngai nazali grâce ya mama wana. Et tant tozana nzela tozali kosolola ke soki ezalaka pona mbongo alinga kokufa te. Mais akeyi po ngonga ekoki na tango oyo nzambe atia du fait que ezalaka inévitable et infranchissable yango nzambe abengi ye akeyi. Bible lobi, il est réservé aux hommes de mourir une seule fois. Après quoi vient le jugement. Lobi ezalaki mama, lobi kune kozala ngai, lobi kune kozala yo.
même tous les simple liwe kokuta na position nini mama belaki ese ngai na kobela la fois passée toyaki kokunda mondimi na biso na retour kaka na entrée ya kinkole wana pore uti cimetière et ça l'accident cette personne babasa mi kimebereka telibota bayeba kiteke bakukufa lolenge moko pe liwa yakelaka kate yango to milengela bande kwa katolika bayemba nzembo tembe longo ngai Seigneur, voici que notre maman quitte cette terre demeure terrestre en laissant derrière elle des amis, des parents qui souffrent. Dieu de toute consolation apaise et soutient par ta présence nos frères dans le deuil, dans les dures journées à venir. Nous laissons notre maman décédée dans les bras de celui qui aime parfaitement, notre Père d'amour. Nous prions qu'il nous donne sa force pour supporter les épreuves à venir, qu'il nous guérit, qu'il nous guide en chemin avec la grâce du Seigneur Jésus. Christ est le réconfort du Saint-Esprit pour guider nos cœurs jusqu'au jour des heureuses réunions avec celui qui vient de nous quitter. Prions l'Éternel. Père de gloire, nous te disons merci pour ce moment propice. Merci parce que tu as voulu ainsi. Nous laissons notre maman entre tes mains et nous te prions de nous fortifier de la façon dont les hommes ne peuvent le faire. Sauf le Saint-Esprit, le meilleur consolateur, peut consoler ce cœur jusqu'à la fin. Dirige-nous. Aide-nous à demeurer unis jusqu'à ce que tu reviennes nous prendre. Et ce jour-là, nous verrons maman en bonne santé. Et à toi seul soit la gloire pour toujours. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Mibeko ya mboka epesi biso nzela te kopesa mbote pona lembo ya imia ya kimia totutani kaka meme mwa boye pona kuloba kino toka bwana te kino liwa kino Yesu Kristo akoya nzambe abatele biso nyonso. Soki bomoni na bongisi kila fwengi na nga malamu elingi kolakisa ke tokomi na suka ya magazine na biso merci na ndenge bozalaki ebele ya kotala biso awa na magazine na bino TV5 du Congo na loba ngwa chaque fois soki nano s'abonner te s'abonner awa makasi okozala bongo mobimbo kozwa bongo ba actualité tout autre kotia awa édition lelo soko sepele nango pesenga merci na Stella la star wazali bongo molandi munene ya magazine na biso na moni bongo Mama Adjicha na salon Bercy maleo eza moko na Londres maleo ya mama Adjicha olingo lia monganzambisa mai olia mindindi olia nyoso kende bongo na restaurant ya mama Adjicha na salon Bercy na moni bongo fanya star mokonza ba soirée mama chocho mama chocolat chaud na peso bambote mama na terrain na kati ya France mama choupette na peso bambote mama chouchou na peso pe bambote na pesi bambote na ngana mama Ariette FMI Fonds monétaire international na peso bambote Raimada mukuse ya talo mama Raisa Raimada na pesi bambote Raisa Kashama na pesi binotu bambote badoto bolinga banga chef Fenek Mokonzi soko sepela ki édition lelo senga merci na toto un vrai chinois noir wa bongo na sima ya caméra senga merci na nga moko chef Fenek Mokonzi na zali bongo na régie na zape lisusu awa na loba ngwa chaque fois to s'abonner awa nga chef Fenek Mokonzi na kotika te na loba toujours kaka vérité ya musana na biso na kaba zozo édition lelo sepeli saki pe Ken Pia na Makizembe na staff mobimba ya film na film bazotala ngai sikoyo bazotala ndenge nini nazo panza nteke ana ndenge osakana te ozana poso lia mbisi oyo uti na la Kivu ozana poso lia mbisi ya mai uti na la Tanganyika tokolia mindindi uti na Bandundu ozana restaurant moko restaurant na kati ya Kingakati oyo ezali bongo restaurant ya mama Olive asali pona ba congolais tout nanu ezala te tomona Caracas ya avion ekomi nango restaurant pona batu tout
oza na posa olia mpenza na banorme moko international olia biloko ya bapaya to mpe ya biloko ya mboka na biso awa kohésite te sans plus tarder kande na oloba kende bongo restaurant ya mama Olive na Kingakati oyo ezali bongo karakasi ya avion ekomi nango restaurant nano ezala te kaka ndenge moko mboka bapaya ndenge nini ezalaka Fennek Chef Mokonzi na limwe